la star Elengi TV. Vous s'abonnez massivement à la chaîne la star Elengi TV. Donc vous avez la chaîne la crâne quoi. Vous avez la chaîne Elengi. Beaucoup de côté belé beau s'abonner la chaîne la bino kangrave la star Elengi TV onani la kangrave voji ba yemoko bolanda biso vraiment massivement pour partager ma vidéo na biso pour continuer toujours pour aimer ma page bo ça la nion surtout il y a bien makasi donc ce vous allez brancher et pour ça la biso qui peut couper Elengi makasi la bino ya trop hein balobi kangrave la star Elengi TV c'est le là na ndenga mukete. Babi di banda wole kitoko wa. Il fait beau hein, vraiment. Abonnez-vous massivement na Kagrave Odiba, hein, la patronne. C'est le contre-maître en piano qui vous a parlé. Check. Bandiko lelo dali nazo lobela lelo réalité à poto parce que mingi bona Kinshasa kuna bomoni awe dali babi bobenga ngwa couleur nde bolobaka bo to lia mbala te bandeko awa mbala na couleur ezalité parce que ba réalité dali tellement grave balobi bokota nde bela ngo zela bino bandeko bay bangai boza wapi babi bokota kota nazo belela bino bakota kaka babi bokota kota bo s'abonner pe trop na chaîne na bino kangrave la star Elengi TV bo s'abonner massivement na bondeli bino s'il vous plaît pour partager vidéo et pour tellement monde entier donc voilà merci na bino bandeko na ngani surtout mo sali partout lelo na yeko lobela vraiment sujet na ngai ezali que ba réalité à poto la plupart ya bandeko na biso mingi o ba ya poto kala ba mona neti poto o ezali ya bango nde babanda yango boso comprendre bango nde ba mondi ko to simba poto ba comment opesa kutu ba bi pesa kombo biso bana poto akala donc yo ko mona poto sika oye donc vous avez moi à dire te devant bato ba ya poto kala awa preuve que bande ko nganya surtout obo uti na Kinshasa ne to takato uti kini muta uti kina ye awa na mikili ya poto il faut toujours ka makambo moko ekomela ekaka yango moni na poto ba famille ebele ezo kabwana bazo vanda susu ndenge zala kiti ya avant que te to vanda to solo la kanezaka eza susu bongo te parce que makambo s'est changé. Tout le monde de kolanga ozali na Grèce, Turquie, partout ozaluka koluka ozana ba Maroc ozaluka nzela ni bokota aw yeba kata ozoya kokota na kata mboka poto ndeko il faut changer. Merci beaucoup Hervé Ntingi makoso babi il faut changer tango ye awa bandeko il faut olanda likone za ke landa lokolo nde bango ba besoin ndenge na ba mesena kolobela bato ba ya poto kala to ko yekuti mutu na lokolo azo kende et puis faut landa na lokolo wana non bandeko makambo eza ebele okomona mutu uti kinya ye sika akomi bandeko na pisa mibali ne ya basi obozaka na poto ya bino bana poto akala tango komi omoni ndeko na mwasi to ya mobala ye na motema bolamu wana o bovandaka na bandeko na bio partir ya Kinshasa wana osani teleki na ngai ye tendeko na ngai ye na orienté na la nzela ndenge nini ezalaka vie eza ndenge nini na poto kotalisa ndeko na mwasi to ndeni odi ko préparer malemba boka ngunda na ye bino bana poto akala boya awa botika la kusela kwa mdeli wana te soka omoni ndeko no mautika Kinshasa ye kaka na poto ba olongoli mwana crèche olongoli mwana classe po nini po ata ila ko mwana nakati ndako komise boy mwana kusibona mwasa kusala 5 ans mobimba abwaka na ngunda te pona nini motema na mabebo za nango pona nini o biso bana poto akale olanda loko folanda lokolo pona nini bandeko omoni yango moni que lelo na poto ozomona ke ba fille belé baza na poto soko landeli la plupart ba ya na poto bazo bota kaka boyebi pourquoi bazo bota boyebi te poni po mutu moko kovanda ka avandi
na kati ndako ata mususu komela ta mai komela epasi so osimbe ta kopa moto mela mai po ba réalité poto on expliquer ni bandeko na fo boyo kama kambo no bana bino bo partager vidéo au partout o uti Kinshasa oye sika na ndako wana omona kaka okuta ki mwana mwasi to ndeko na mwasi to yana mobali ata na bana deja bota na kati ndako ndanga ya kineko ya mbona aéroport ya kina yo na ndako ele ko na ngai bona bo lisolo kanegeza ta wana nani mwana a présenter papa bana na ye oyo ndeko na bino bona boto yamba ina boboto bono sepela ndenga ka ezala après cela et comme 2 semaines mo yo comme yo oyo kin déjà bondo bona da changement atisi di mo comme na kati ndako comme bizarre bana na ye bazo bango susute baza ben poli respect zate na muto uti kinya ye bozo mona eloko pamba po bozo ete bo aider mais rien soka simba ta kopa mela mai yo komi ko loba mai na ngai courant facture eni de koyela ngai awa butala nani facture ko ya vraiment ngai mai na nga awa ko tuna saila kaka bo okomi na ko ba jama mai no saila ka bongo bo bike boza makama mabe so mutemele ta mai na bidon kaka ila sisi robinet no mobimba bande komoni biso biso awa merci beaucoup maman Nicole Luketa maman respect na yo na ba conseil opesa nga maman umela vraiment okomona muta uchi Kinshasa ye na ye ndenge zala rapeke ezala bato batape mitema malamu o ba orientaka pe bandeko na bango ba wala so procéder ndenge zaka mwana biso moni ndenge ye lelo poto boye poto zali boye vana to la sonde ba sala awa soki esimbi place ote to beti moi plan B mais soko kweki na maboka ya ndeko moko za motema mabe bato bataka lolendo na biso bana poto akala azoye biso pe nini ke obita obiso to yaka na ba 1980 combien na bandi boye biso ango yo mosko tadi ke ta mususu na âge moko peut-être écoutez dit que vous avez mon colo ou déjà partir qui nous so colo déjà vous allez peut-être là 40 ans boy oyeso ko oloko la place moko boy ko aider yo mutako ko aider pa sala aider ok koto ko sa bozong sa boy ok ko na maboko ya bato peno mona bato pena bataka na benga ba raciste wana batapoto akala wana nde balomo balobaka abandi déjà mama to papa na 40 dajo yo yeli biso awe ya ebo so baki ngunde simbite oza kibota na oza bana na kini kunati pono fana na kini te ko dukani tu ko dukani yo pe fo pe ya mo biso mo ko poser pe question exalité parce que oye na osika we ko sa nini ya siko ndeko na ngai ndenge yo tuna mutu wana ke oye ko sa nini awa yo siko yo pe oye ko sa nini na poto parce que ye ko kuto wana olo edeta ndeko no ke ya omoni ndengo ye vous avez 40 mais pour na tout aux hommes canano avant nos qui pour aider pour petite famille na Congo il faut tout même toute la stratégie ne go ça là pour ça la boye et simba jamais ya communiquer avec ka tellement ngala soka mobile na ye ndeko no pasa lekisi ngaka ba lekisi mona tata ka so na ta mona salon ezate ibino ka réseau la bleska ka yango wana mona dans ça ta définir ndako na ngete bana ba ko to meta ma piloter maman est-ce que moi mbaya na kanjo singa na kingo mena mbaya no piloter so da bio ça défiler na sous-vêtement na côté na kata chambre no kanga ba porte kanga ba fenêtre ça défiler na miso mobile na yo poza na bana na kata salon défiler nyo ça na kalso na salon na bana na yo défiler ngo ya ndenge ni kaka ngana ko ko pe maté ndeko nyoso tu oyo yambaka ndeko na uti kini olo oedeye yo ko ba ko sala leki no ndeko no mutema pasi ko monter parce que katele mangala bana na yo na kata ndako babanga ka été responsabilité ole yo papa to mama ogangela bana te oya ye aza mukolo faut na place na tellement bana poto français c'est le cas bazaka rasoko muta monika c'est tonton qu'est-ce qu'il fait ici oh non on est fatigué ba français est comme belé et comme ko besa to mitu surtout mususu moto yo lobela bongo za na mukolo français pe na monoko moins avant ndia mususu na ata elamba te vana mwa kiloti na ye parce que ayebi na te ayene poto sika ayebi ndenge makambo lika na poto te bokomi ko sokolise basani tata mwa mukolo bokomi ko sokolise basani bande ko moni biso na Belgique moni ngandi na zalia na Belgique ni na zalia ngape na yamba bato nga mutu so na ndako na okosoka ta 6 fois etali na ngate
nana temps déclaré te kaka moni mai na nga na boyi courant na nga et nga sukola bilamba ndongo lingi na machine à laver repasser na yo ata facture na ko futa na ngai nana tante na bana ko yebisa yo kuna te obete o chape muninga mal à l'aise muntu ayene sika ya ma abiso nde mai facture ya awa te mai facture ele ki pardon ende kuna sala di facture ebele osoleka na téléphone fixe bakomi ko enregistrer yo po ba ya masoni ni oyo solola na bato bande mutu pozo idée ya kosala ndeko no bongo to kosala mutu moko bongo songolo pakala ayela nda kuna yo ochele enregistrement asibi téléphone fixe no bapel nyonso denga bengaki bino ba enregistrement partir ya ordinateur po botala ka benki ngani boko benga numéro na moko po boye baka nini zo lekana kati ndeko oza bandoki bato osala makamba modeli wana boko boma pe mutu akotala pe bwa kufi pe akei eza nini na bino pour monter réussir na vie t'as pas moni surtout sur moi ça est quand la poto ici donc des semaines 5 semaines pas awa au moins kaka mwana mosi ma kota ne dibala pona nini tadi kaka mieux voyez là que va ndak bangali bana pa sa verre na ngala na sala mbe na ngana bopete na lali kitoko na lamuki na bimi na zana nga à l'aise muto chaka singa na kingo azate quelque fois ne pas battre bade ko to ya poto ya stress ba ko so to bataka keni kuna ke ya awa en couleur ya za en couleur te ndengo oza na Grèce no kuna so Turquie bongama déjà ndengo zo ya mise là déjà prête donc bongama ke na okita kuna objectif na ngenda likende na kitchen na ngana poto so okita na mboka nini na kolanda lo yenga ba tuté parce que la bi ke belele botaka uta ba Grèce ba nini la botaka nga destination Paris munde fa yeba nga soki François Hollande fa mona nga kuna soki Macron il faut to kuta na ngane boyede bo kuta na nayi il faut yeba ngai ngana okene bela te bela si tala mboka wana ngai kaka na Paris or personne zo keza muste pesa melio tende ya wombola ka bukuna bozana distraction ya makasi parce que so to monika groupe boko bosali ekiriko biso bana Turquie biso bana bana c'est Paris biso bana bukaka biso kimbono nde makambo bosangani bino to bosangana kule komike to komi bosala biso bana matonge to kutana à chaque fois ngiringo t'appelle tombera jamais biso bana njili bino boko pesa banini ngo boko kutana moko OK belende boko kutana bongo boza kozanga koyeba parce que bozana bona ta kolandela makama mikanda te tero yoko makamba di papu mutu nyonso siko la muki na retard eko maka masana ma refulaki ya ngana bite na benda na ngai oko benda na ndenge nini je ozo kota lela kata ngomba wana tero ko lukata mukanda ezate ozaga ya na porto kwela chez nani kuna chez Malou kuna moni kuna inda makasi na yebisio tango yé na poto ndeko loko liboso bandana ocha nzambe no liboso nzambe ngana ye mboka mupaya na yebi mitima bato ngana ye kokuta awa te otali na sima na yo place outi bana na ngana tiki na mboka famille na ngai na yebi condition na tiki bango déjà ndenge zana no bien te est-ce que so na women awa na kozala ndenge est-ce que awa mukande kozala mandenge nini bande ko ngana vanda na France ngana mona France maboko na ngeza na France ndebo moni ngaya ngana mona France na vanda na France bande ko na mona makambo ngande ko na bina mona pe makambo oso mona déjà ko tambola bo ba biso ke so moni ka mta sonner na porte kota te mbila oso mona tala stress ya modèle wana ofandika ko mo ba nzambe na ngana otaki so moni ka sonner ki pou wana sambeto mama bekaka mbila ozolenga kana kati bata poto bakoma na bango bakobangisa batu soko yeba komi ko yebiso ya batambola boete mbila ko puelela mbila ko yo sali nini na yeba na tana yana ngai cousine ngai na komba Fanny Evangile oyo yana nga wana pena ne mutafungola nga penda France na maboko babi yaka na l'action France ndenge zalaka na nafanda kana ndako yana nga bilanga Ornella nazo yoko zo bimano na kwebele na biyoka nga na bima na kwe so mbila swinga ya bisinga ya mbila zo sali nini yoka nga tenga bima ngate pardon mbila yoko lokota ngai abila nga bima na kwe nga tete na bima yoko zo nga tie pa na biso yaka na simbi nga liboko to ba ino kwenti ko tambo sikano na veni
abino tamu be moni mbila tele mission ngana bisete abisi ko bisenga mbilo temto ni mona bano yo kotaka okomaka na molimo stress toke Champs-Élysées mama na ngana kacha meto na kabwe na coach na train nazo lenga kaka nazo lenga kaka bisenga uza les tenga bi parce que nanza ne loko nzoto te bongo kanangi bande ko na lata ka susi mo netika na kufa na ngai ko muloko passe ni basenga ta retour volontaire na ke na zonga na nga sikuto ne ko buleka na sima nga bitin e belamba ngo ngana ufuti na uti pena Luanda na kiteliawa muta accompagner ngate na nga moko na effo perso na sani na kanka motema na famille tadi ala na famille nga bana kini ba yana nga baza motema pasi tele kanka motema ndiye na kanka motema bande yo zana na kaza Turquie kuna leo ta msuzo sufui na yo okokoma kaka awa na France ba soki na France la ba soki moli moni na Bruxelles so mutakomi na Bruxelles awa bata Bruxelles boyo kango lelo so mutakomi ka na Bruxelles ba mikoleza kotanga osimba mukanda po ani potenga ye wana patron malongo olata nanu te akomuluka na ndenge ngafuna beta na mutunga no fo dokite ali bakama lisanga te o mona kaka papa lobi mono kai ka sima azu mukanda mais ceux qui bonetika makona France sika oka groupe za to sala ba réunion ba commune biso koto to fana ka biso koto boy wana tango ke duka mukanda te na duka mukanda wana komika so ba ya na ko ya wana yona live ba yebi yo okomika wesh yo wana tango to duka mukanda ezalaka te odala live ba monyo ka osimi makambo ya bituma la Paris bula elekela yoko baka muto solo musala ka ya ko filmaka ba makambo batozo de kana na France wana na nini na bagarre du nord wana tani nyoko duka mukanda na yo tani olukuta na pete na yemo kwa malamu uneti ngai na taba bilo msuza na yebite yana ngai nenet babia nenet PM nenet PM so ka morning abina ngatele kina ngakoto oyo poza la perso o faut le kamwa boy sala koto sala mo boye e ko sala bien ko tala ko se retrouver bazala kanina mutabo le faut kangama na ye parce que oyebi bakambe belé si so okuti ke passe wana oyo kuta déjà ke ba mbiaka ba fana déjà na ba fana ba commune na ba umeli il faut oyeba bango atetika koto na sala mo boye na ngai ala mo yana ngako tala kisinga boye na kangama wana yo lingi bongo te oninga la ke gouverner pe ba ye o me bato ba ye ba mingi o ba ngapela ba ye o ki connaît tout biso ta na France kala biso ba sera France dans ba Champs-Élysées za kina no boite on expliquer yo pa bang ça intimider yo ba Champs-Élysées za boite iloko ba tonga na miso ngai ye iloko yo wana ba 1989 85 bo obike ba ndeko ozwinde ko no mo utikini aider ye ko peut pas citer pas de souffrance citer tant on mono ka atele kina ngamoni ndengo yeboy ngana yo funa edo po ba ngunda uso tsuki ndoko za libo bande ko ngai ndo moni ngakanga vojiba bongi na zabwe na tamosa maele nationalité kana maboko na ngaka na ngi yana nga mobala yana obala ye dans nos balo to si mususu to besa mususu to sa divorce OK bo bali so mususu wana c'est comme ça que ça va se passer et belle on na France na ba nationalité na bino mukolo mon côté mwana ndeko no moko yeke na déclarer mwana oyo mwana ngai neza kaka biso net na Belgique so déclarer mwana so surtout aina âge mineur au même l'office d'étranger présenter ma fille est là elle vient juste d'arriver elle est mineure au pesi makamlo tout date de naissance de pesi papa boy ya biso ka kena ndako dans 2 semaines pas courir na kata boîte aux lettres ba kumbi oboki ba peso mwana mukanda match sili. Mais la France ba ye on est kala wana ba mbiaka wana o baza ba nationalité pozo kaka bala o tsala mo loko mo be rie tango ya biso ke fo ba ngunde mo bilo mo fo ba selo comme histoire mo boy kaka na mona bongo on a expliqué bino bon je suis ngunde on est ba rosalela yo ozo plaire Jacques bena yo moko nga dali tsona dans ta mwana njela na zo lela na tula ngunde saka ninyo na tula ngunde mweza nini muta ko edo ata ko ko ba ngunda yo ko ke ba biloko okutu e bonga kite o ke no ko lobo za ki préparer te o ke ça ba bêtise après qui bota aussi dès qui bota sans recours nana ko le avocat ba mo ma avocat na yo o biso ba avocat na yo et ça passe na yebi sabino ndeko nga na banga na zabala ba ka ngabi ngamu kono ke poto benga ndete na poto bwe mukono zo mukanda vraiment boye
bande ko ba mona pasi kuna osi na ke no kuna pena nini vi malamu vraiment no panza teke ko sakana te kande na vivre ngwa mutu moko auti kuna na tirki so na kinan direct to yana nga ya mwasi so ya mobali pena uti direction no pena Kinshasa pena okichita makolo pa nga moko na yeko zona gare to na aéroport nga moko en personne pena ko bano yiso partir à gare mo to komino awa destination na yo awa eza bela na benga ngo pétrole otikala yo zo mukanda ote na moni ba France kuna na lobino kuna te so ni yo ka anglais to lo vina yo oketo allemand okesala yo place bala ndaka place wa moni ke masolo ekende kito bala na pesi souffrance ezate et bon muto oye siko sika tande ta oye sika ba ole ba aider yo tande beta beta mona so uti Kinshasa yezo te mo boyeko sungu so mata mo pantalon yezo te mo boyeko sungu so mata mo boy nana ko kabela yo ta opene mona oyaki na bilamba so na lela bilamba na ngande o mona ngana lela pela bilamba ba valise na ngai na mtaki chaque weekend na zanga ate ba magasin ye banga ba kabelo na nganzambe anga ye bandeko nana ko sombelo slip pour na ta slip pour ta nga jeune pour na ta slip ne ba na ye nga sika il faut uta na Angola pa yana nga mwasi atinda camarade na nga Caroline Ndele ake no sombela nga pa na agence comme na poto bandeko nana sombelo pile soki tricot malonga na yokuta na tante na ngane mtaka ko edenga abi yo malili makasi boy pona nini nde mtaka ko sombela ngai na se retrouver moi mkenga bi poto bandeko na banda ko lela so na vane bandi ko lela mama na ngata tata na ngai ya neti ka ba bima kaka na kumba mama bima zonga to kende ka po moyen ate poto onde ka nde boye na ko fanda ba masa na Kinshasa so ba komela ngata mwana Facebook mwa muteme kitso ameko tunanga ye kuna couleur na tomboki na komela ko mtadi bomati craquage tout à fait na bela mutu craquage so ba niko na simbi ba na téléphone na ba niko pomper ba ngase ngo bomo na couleur za yawa boya siko kwela mutu mabe ozo siko be yano nayo oso mono yesi ko mo ka no yele lo bo ko mo regretter siko na tika bina ba poani obolo suma pantalon de yimto lingana ma makulata o ba nolota ndenge ni natali poto nga binzambe na yeko raisonner siko nga na bite tolo na zai na Angola zai na grande sœur na ngai na siki mbinga na France na yeso na bengi ye kaka boye to ba seri ayeki sika to benga na bien sengo gentil mama bele et je moi mikolo to na yeko téléphone yeko bunga na yeko récupérer téléphone na sima pour to ba na ko benga na façon non solo na non senti kaka malili mo zo kota na katinga bi c'est que na poto ko sa ni ko tulenga ye kuna couleur leki na ngai ya kaka yo moko mona kanga bi na yebisi ba tuto da yebanga bi c'est que poto na mona oyo eza makambo ebele eza pena makambo ebele bandeko mwana mwosa yaki na ye bien lobi lo kunya bana misatu 4 ebongo bota omona nde bano ko solo ka makambo inutile bato bayakala abakomka ka mwana oyo ye pola mwana banga te responsabilité bona boy oyebi le ko salite olie peta bato muto ayoki pe bongo atuna peta yo mwana tala to yoki be pona est-ce que makambo na zoka eza bongo ba otuna te bango tout bouton ba cho bouton yo yebi le côté ba comme ko solo ka makambo inutile mwana wana amankabi so ya respect awa na makabi na bana bino nini ngande veda okufa pona vérité moi ngana kufa pona vérité po ngana bo soko osala ngeli loko mo bena okangelo mutema te no machelo mo to keno droiture so sidiki mto kuyeba et ça c'est ngai na se défouler ozana ndeko na yo azana Kinshasa kuna akochi na Turquie to na nini kuna na Maroc bozo benga na pe bien ya ndenge nini biso wa mo ndenge nini kuna masolo soko ndenge nini bo tambuza pe mwana bino pe bien komi tanga komi mama ko changer face et comme il m'a dit na mona zo ngoni facture zo ya makasi na moni pe electricité bo bana ba mwinda wana bande ko bomenga nyaza leo taba mina lezo pena na kuna tante mutu ya otala ngaba ngani ni ke boso mutu sa otala ngaya yo pesa ba minda kwa ninga biso facture na ofuta na sabongo na ko vana mitu mulili te oyoki soki kuna boyo mesana mulili ngana mesana lumière
na fungo na minda na ngado soko suka ta 50 francs ngo olingi so fatigué de foot 80 euros c'est quoi yum to ya abanda kala fumu buku obengi sa bande ko ta mususu baye awa ba to so sala ka bengi si famille pena baye awa bien ba se sala ide bande ko mo ba ya mo na ba marocain ba le corruption makame belé parce que abandi ko bana non de ko abandi ko bana na bali o atiki o bali o kuna atiki na ba so bazo mikanda kaka biso ba congolais jamais to saka eloko na otandika ngana ngeno bala yo ndibe bisa doki nanga mbadi mama kino ba ngunda nayo upesi mutu pasi mutake banda ko boka ngunda kibota pe ole boye de bo biseka teta to kilo mo avocat moko boya prodeo o ko futa mbongo teta ke kilo pe la avocat wa futa mbongo yo siko sala kate ozo ka salaire te ba futa ko loko te yebisa ngai bande ko boyebi na via lelo muto akosa na yo teke o te omoni na France kuna to na Paris et so na Belgique so ki na nini kuna poto moko ezaka bien poto monsieur ezaka bien te nyonso to ezaka ndenge moko nyonso ezaka ndenge moko po soki mboka moko ezalaka kaka na bavantage ebele te mosusu ebele tosopana kuna to na avantage wana ozomona eza peteke lokwa ndeko no soki afandaka na France yo mpo ezaka oblige te nga na okweyaka kuna te po nga na famille monene nga na famille monene na France wana apela na famille mais so yana mpo na minute nga ndete babota so to asisi na aka nga mona poto so yana nga kitia wana olinga ke place mutute yana nga ko vanda wa tala réalité na mona tala boy oyebi te meka okolela vanda na nga lekino na zalia pona lokona nga moto za mibale pusa kitoko makasi abo obona kinde boye tala boy ba de ko biki sala passe na motima po bana kosa na mona no makam te mususu mona oyo bocho longole la kitisa ko lobi aye oloza ne malamu pesa babani na malamu mona ka kingani mo kangela ikanda kuna kangela ikanda confirme ngo boy oye bagateza nini après na sima mikolo ta mususu ko mokenda na yo ozoka bato wazo vérité ke kingana yebisa kibiso ke o makaba ngo respect poka bozaka mikolo po bozaka mikolo ya ngana lobaka oyo tu ebi kasala nga mabe babi na kolimbi seta ko bosa na te ta mususu ngana ta mona tike olobi mabe po na to koseli nga makambo moko boye na boye ngana obunda na ote oya kela ngai awata ke mona bato ta na innocent aboki ko seli makambo kasala ki ezongisaki abando frapper tam susu bana oyo bota ndiko beli sa boma boma baba ndive ko beli so pe susu di boma yo mo tata na bango parce que ko sa mutu makampozo ani bani ko tata ba fandi pe bo raisonner ke na bande kuna kini kuna sikolo ko so na bengi si mona ya inteli mona inteli tonga ko ya sikoyo yepe fo abenza mususu wana lukwa na déclarer ki bango ba musu ba kombo na bango ndeta bela luka suku bana ba kota na kombo na bwana bwe bo sala ngote ozaka bon ayeza ndenge nini kuna tenga na okoma place bwena boye ekomi mwana komi abanda bane ko benga moto bato bayambaka telefone te mais boye bisanga siko poto moto yo osani po biso ba kongola to lingani nde tende to tabiao o mona muye mo kasaya na ekala awawa elaka pile vie ya quartier quoi okometa musu pa na ye ola aider ko abi bonza na salo pena musala yo moyo bimate po so teka na fenêtre na mbila loko ti fenêtre nda so teka na fenêtre nda ko mbila ko mata mbanzo okende tele yo bango bien nzambe nga ye tamsumbila kuzwa na obimana te po nini po abana ko suko no basani anike la kono ba ketch anike la kono ba karo na 5 heures akacho po na 5 heures oniki ba karo réalité po to ngana na bino nzambe afuta bino tango moni ndeko no ya mwasi te mobali ayena poto na mukanda te osani ndeko nanga yo osani mtu ya banaka la osani ofutela foto lingana peti nga mwana mama na ngai ye na za nationalité bona bomona te pilo pena mariage pilo bang ye to pesa pena biza solo mais to na so bandeko mais poto na saka bato ke oza mobali na ngai solo mais to ta sumo sta mbate po nini pozo ka eloko nzoto na on dit certifier vie na ngai mukanda na ngai kende pande ko na potala kaka mais oya lelo ko manga ta pecho ngona ke pesa mukanda sia o kufa bongo ningo yaki yo zelo poto krakashi te o ko zo peta mdi ponda te yo ta pecho o souffrir o dai chuawa bo monya ngo vie
ya ozo mona baleki na bino bakomika soka moni nena yena ngaboye akiko kwena maboka tata moko ya mukolo ya 60 ans po ni poka acha yeze me déclarer mwana mapese mukanda vanda na kimia ntimina ya kufa le papa na 60 ans mais aza na mukanda na ye o moteke ba vina biso to beba na kata mboko parce que on a pas seulement que na souffrance bande ko to bota kana biso na nini na bisote na posa na bisote na oyebisa bino lelo to bota na posa na bisote so me bena mosi mwa sa yaka zwi asale effort ka okanga zemi mo kwa kende ko pema pona nda kuna ozo tangele bakama bampule poule nini munde de kimakasi okomi ko bane kitchen na ko vanda te na yaou ya kolia ezana kata ya frigo soki mwana no le yaou tala yo ko lobebele na mbongo suma ko tu yaou te ko yo liaka yaou wana nga pena mwana so mezate yaya na mwana so mezate kitoko te mwana ndeko no yelo bibo na beta ta mo tour na quartier na visiter ta quartier ozo benge mbangu salo zonga po kingali pa dinga bima do ngai na sima ndana zonga po mwana na yo abima libanda ngata la o wana na sansi ninga na bon na bino te ndeko na nga oza na nzela voyage zo ya na okota awa tango ye likanisino liboso tango zo koma kaka awa pa na lukamukanda na nga na tiki famille na nga na sima pwemba yango bino lokwa boyoka kaso boye bokoti na lolenge yango ebele bota moka moko refoulé ka mutu moko ya awa déjà kala ba refoulé azana na dokite biso ndi ba refoulé na dokite ta o to sali sali ba 10 ans sa dok ozui mwana ndeko no vandi se na kata ndako ngunda te asali 50 ans yo monika ka yaye obandi ko longona bana no ba crèche pour ebike bon ni moko azali awa to boy moko azali avant de lona bana abana ko tele bana wana ti mukolo mwana mosa ko mona kaka ko kita kimi ko kima ndaku ne motema na bino ekiti akubo ko benga na Kinshasa kuna mwana moko mabe akima ndaku bwana okay mwana kima ndaku tasima njela kenda na yi pour ça boy na iba problème mwana ndeko na vana kata ndaku na yo olingi yete bana no ba impoli tellement parce que l'accent bango français makasi yo comme na batu di kamukeka bokomi ka muke ka dégage casse-toi biloko boyebi yango wana casse-toi dégage bokama wesh écoutez mais je m'en vais bokomi ba bele mais français musu bo mo bo ba wesh na compliqué mutu moyo kaza ezate o mu kotse ba bulu yeke mutu otiki ni sike to lege kana miswe wa mwana sa autre mezate ok so finge tokos eza mala muté bande ko ngai pourquoi bozo yede bande ko la bino te ba uta akili bayaka pourquoi boye da bango te na tuli no bino bande ko o uta boya bo vana poto kala ya 1995 na bodo bana basengi tout refaire no lisala mtende bo beta kama soto yo rabino wana pourquoi bande ko la bino to ba uta na Kinshasa bayaka awa boye da bango te bo vana bango 5 ans ndako sadi 5 ans sans ko boka ngunda tia mona ko kita tango ke place moko boye abona ko beta lisolo alobi bato bazolo bato bimana yo sima nzela kende omoni koto soko ke inde ko zwa vi na ye bango bazalia ba fiango bele bazalia bakela benza masungo bazwa mikanda bazwa mikanda bino ko tanga ka te kingani lokola ye olondinga te mwana ndeko no polo biso ka abongi ye kam to kosalisa yo pe okobota awewe mutu moko yo te na hôpital die mwana peno boti pasa ko bote kangi peno kina hôpital boti me ndeko moko to lalonga makolo na ye aya ko tela to na hôpital jamais aya telo te sko yo banyo tam susu mo suna boti to ndeko mobile no chemo sikuna so izema boti ale ngala longa makolo ngapo na ye ko tala yo ndire yo longa makolo na o ko tala ngana bana nga parce que bebe ba bana na batu ya batu te e bele ba bana batu te awo ndeko mo ndito bota ka mingi ba ko tala biso te na ba famille so yo message nini vidéo faut partager yango pe na monde entier batu faut ba mo longi na ngasi nazoloba ebele bobota awa yo mo na kitu na boti na bandi ko lela mama na ko molela mami zu na ngai ya mwasi so za kilego ndo chedinga mono na mukongo ya Sandra ngai koko na ngai dali soki mwasa yo ko na nga botelier aboti bana niveau où aller élevé yo zaka musala ka condition 4 wana maya mota better mama mungala becho maya mota baki yo wana
atiki que olali pongi se reposer ya zi mwana no asukola niatie mafuta mbila massage oka pena ngola wana pena masembo mwana nzoto nzoto pete yo mama ozaka ya kolala ya zaka kamemela ko mwana amemela ko mwana ya utona bota kana ba mama kancheke nanga musika motema soki zaka na sima ndako na keka na zue ayazela ngaka so na boti amemela nga mwana tema pasi okuta na peta msuna ndeko na nzela awa atuna bokuta na 10 fois atuna 10 fois na bokuta na tuna okaka ofanda wapi ofanda yo pesa ka dress aye biso keni obotaki na botaki mais to ko yo tera mona maboko pamba te foto yakane lo kasi ngana sengi bembo ina ngelo ko na pona momoni babi présence à muntu nde kontaka belé ndeko so mo muteko kotala yo bo boti mwana yelo le côté c'est pas là on ne sait jamais la vie. Attends, nous avons une présence de l'accès bolingo na ye auta musu musika ya tali yombala sabatanga wata msako yelo mo eloko te ya biso mboko ya susu bongo te mutazo biso ke tozo bonga na famille poto ya kotala yo e kenda batu te kenda aziza ta musa zonga kama chilelo mutu mota yebi bana na yo ti botambo apela nzaya oleka na pe mo konsupe mutako yeba bana no azati ali ya bongo ali boye pe na Bruxelles awa to ke ne pas kinganye na zipe na yambi bino ndako te bobenga ngandoki ata tutolanda ba prière yango te wala mkola ngo na robima ndoki parce que wa mitema mabe bolingi batu tela poto ba e pas avancer surtout so moneka mona moko uteka kinisika ya kinza masungie kazi mukanda pétrole ala sakani nango ovana pe ndako nango medaka mbayo sokola ko fele opesa ka combien wa ozo ba le blaki muko pa ne pas comme taka mbongo ne bisa poche akabela yo senga normal ya uza mwana ngai usali mo musala kabela ngata mota esiditi mwana pa kene yipo kena yo okoma komata mwana no kena kotonga ye okomata mwana no okoma ko enregistrer ye bande ko bi réalité poto oso na réseau na mwana lala ki na butu pena na zui pena inga bité nga fona beta so ba réalité poto so na tala maître ingeza dégâts nga so na maître ingeza dégâts okoma beno kochi na ndako na bofana na ndako na ba obeto basi bato basangelo ndako basangelo ba betu yo pe na ndako na bana mikie otali ke mono verso na simela ko bomena maboko me ba osangelo na ba famille na ba tata na ba mama ni ba osangelo ba zo beto likolo lo moko ya mukie zanga na mutu na makole compression moko inutile soko eboleka na eloko wana osala batu bongo ndeko na ngai omona bolamu te na vie na yo je te jure soko sangela mutu na ndako na yo omona bolamu te et ça passe ça fait mal au cœur bandeko na ngai komona muta utakina ya muta ta distance wana te mwana na yaki nango obakisi mutu ngunda te mbala moko bokomi ko nyokoda bosangeli na bana no mike bosangeli bobandi ko beta mukolo leki mango na âge ko finga ba insulte modèle wana ça fait très mal au cœur hein? Ça fait mal au cœur yango mona o sala makambo za pambo te e komi ka o mende no sala makambo simba te e ko simba ndenge nini po tema bino za polele za be ozaka so moko mona simba kama wata msumona na za simba ya zimbongo imote rebe ndeko ba tu kombe ba na we baba opeso pele dache na okira dache boye na we otala yo ti lelo nana yo otala bato azati mutayo kotala mutu azati mutu amutavanda na kwana yango mulinganda na souci te so yo tala nonga te pas de problème nga so yo tala nga to kata tinga pe longa makona yo tala yo surtout na semeki na la force ya otala nga to soka ya ata ki makamna mwana nga wana nga ya kati te nyesi musamba wana kanga nazo kita wana mwana tu nazo ya semeki na nga bien aimé ya motema wana so na mona yo na kaka motema na nga bien na bia na pena mutu pa kanisa pe ngai bande kona bota semeki na nga masemu sa pa uta na Londres afuta bien na ye poye okoti na nga wolenga na kanga miss pona ta bota mwana ngali boso mama bo mona ko bota te bino boti te
mono ngana bota la sana pour na vite na lela kaka nzambe na ko mono bakutu nzambe na so ya bandi ko lela ngapela bandi ko lela ngaba tu ngani na ngaba ya zo lela nini ngaba za bebe te ngapela ko watete ko bota liboso mona mukie nzambe na mama ngana ko kufa na ngaya wa ko lela souci c'est mec na ngata la bité mec ngata ya écoute mona bogabo yo ko ko la pongi teko te kangata mo miso afuta chikeni na lutala Londres musika ayo kuta ayo memena ngaka mwana nakangata mukemi pour teka ko miso la vite passe na passe ko lela na ba pota passe ba tu na presque vivre na famille tala soni ba ndeko ngaka bisika botali lebo fobo yoka ngai fobo yoka nga ba tu na na famille bobi soni na yoka na mi malo kwa mutazanga famille na mboko mena na ba ndeko pe musu baza pe awa to le kana pe ba tunanga ta ba dresse ta 40,000 fois o comment place ni comment place to ko yakuna beaucoup de monde se considérer ko considérer beaucoup tani o comment place ni na ko ta comment place bo tina ndina longa na komi na mboka mususu e bonso likambe komi kuna ngai na nyata bino te bo limbi sanga isa passe si vraiment pe bana ba obana pe ba okola e comme pe ba le kana nzela pe koko na bango be ndeko na bango ba ole kana pe wana famille na pe ba lekani po boyebi ba moté boyebi bana te ça fait mal au cœur ne ba tona boti mwana ngali bosu papa na nga uta na France ko papa Cyprien ndaya kabité ba yela mu camarade ne ba kutala mwana na oka isengo na tape na papa ko aye potala nga mwana na komi na bango misato e na ba te bele ba bana na nga pete on se peut dire que ça peut sembler peut tout peut ba mutu so de kala bana na pe bo ainsi on tabana nga bangona o bana ndenge ni ba comme bota be so de bana kaka bon et ça passe ka biso to vanda na poto biso poto le lote ba serena ba tato mwana abibiso no bilamba na kala na ba tato ba kala wala so pe mo biso to ba serena to na biloko oyo o sala ni na vie est-ce que yona kidi kuna za mabele na kidi bona mabele te boza banga trop. Vous parlez trop. Donc le bien tata moi français tete okele no kalinga lingala. No ba yo français tata moi français na kona ba na ko tete na kama ni na ko tchang. Ya ba to okele no kalinga lingala. Te fu ba bongo fu efungwama. Bana ngo ba ndeko ni ba sala bino nini. Ba tata ka kukosa ba kambo hypocrisie ya wona ni to linga te na vie. Ndeko nyoso utota na voyage. Te ko zonya tabakono awa Cédric Lema. Tango onya tabakono awa. Yeba ni na yebo na ko doki na ngai na tiki famille pour ce quitter o mona ba réalité na lo bangala ngaba ndeko na ngaba souhaiter nga so ndeko na ngama ko ya ngalo kwa na bi procédure nga na muto nga na yeba sko nzambe pa sala nga pe grâce moto na yepe awa na bolingo nzambe pe kaka pou na yeko sala informatique na ngai na ordinateur na kota so na bando beta makama administratif makama mikanda banina bando landila oto balobi boy téléphone to boma na ngabo mais bino batu so ya olo tatande ko no la tata na ordinateur ngoni ko to so ke ko to boy et ça boy même bino ta ordinateur bino na ko linge munde mona bino chimboka so kini sika asimba te mutalinga ta na téléphone téléphone fo kanga le téléphone so sininga la na téléphone 24/24 au téléphone faut bokanga biso boy facture mais téléphone nangai pour cela tu na charge de moi courant c'est tout un problème vous avez ko bangisa batu bande ko ne bato na yaka poto sika na na papa kombo ne peso kima papa na utaka États-Unis boy communauté kimi nga pesa zali na pesa bambote kaka akoyeba kata msu un jour tokutana kaka aye ko tala nga na ndako fani ke banjila yebi wana oncle na ye yende akotanga ndako mutu na mona kabela nga mbongo na vie pe mukete ya ebele place zali papa na luka kaona mona kote na yeba pesa na omoni na ote papa na ngai ara otala ngai yenda kabela nga mbongo à l'époque ton na yaka. Que Dieu te bénisse, place aux alliés. Azong se bénisse dans ta poche na yo. Pour l'inga inga na souffrir, te l'inga inga na zala bien. Merci na yo. Vraiment bandeko. Makambuze belé ya kosurula.
lelo fona suka parce que na komi na pasi na komo kasiko pasi wana na moni siko image makambo ebele et comme swanga na bona banolela. Et là vraiment na pesi merci na bino nyonso oyo bozalaki branché connecté en même temps na ngai na pesi bino bambote mingi papa na ngai Dadi Angleterre na pesi mbote na mama Nicole Luketa. Merci na yo mama mpona baconseil opesa ngai nalandaka yo opesa nga bien tam so na ngina kende mwa boye so na yo pio kana bite to continuer kaka. Merci na bino ya Nenette PM, merci na yo. Merci à tout le monde. Caroline Ndele, merci na bino papa Fabrice Total, merci bing na Yansi Tunda, merci na bino José Kampala na France, merci na bino quoi. Balobi ba oh nyo surtout balingi ko mona kanga rojiba bo mona numéro na ngeza na émission nga bo mona Facebook na nga pesa wana ezoleka. Boni bo contacter nga ndebele pour bo pesa ba ozana besoin na pesa elo émission ozana di solo au contacter nga pour ça la histoire vrai bo bengi donc voilà vraiment na kozala na pona ko répondre bino kitoko to sula ba conseil sur dali bo pesa penga ina nande ko na bino mwasi boya te so moni likambo zali ya mabe bo idenga pe pour na conseil nga pe ko sala nga be pourquoi pas nga na pesa bino conseil bino pour pesa nga te faut pesa penga. Et merci beaucoup na muto apesa nga conseil aux rapena temps boete merci beaucoup na bino nyonso obozo raton ya kolanda nga Jili Tibati papa Jéri Ekofo balobi mama Nickel mama Nick Anaël motema ya papa Trésor babi félicitations na bébé encore quoi talara yo Arvin qui vous grandir chéri quand grave ngadi il y a des pierres les qui na zo kota Londres loin to ko beta nzoto la nzoto aïe et simbi déjà. Merci mille nabino tout au bolika quand grave jiba bon continuez toujours à s'abonner na chaîne nabino quand grave la star Elengi TV so bo betika ka wana bo cliquer na YouTube wana bo zwinga mbala moko en personne et ko sala kitoko makasi. Merci mille nabino pasteur Apoka Songo papi Kas Paul Kaska Songo esclave de Jésus quoi yo ngaba bengo bongo. Merci na ba conseil na yo. Merci beaucoup na bilo auto bodaki branché Christelle nazo mona ote na bote na parce que zali na lela o ya degata la yo babi luka makambozo makambo quoi. Merci mingi na bilo de bozanda kala ngai e balobi bobet lisasi mona musaka te ya kano tande ko musaka te dalila yo ai macha tokos babita ka yo famille ojiba mbote place bozali miso ojiba la patron na Christian Abich Mandolo famille Bukanda mbote bele Alain Masaba babi famille Masaba mbote babi Suzi Masaba babi mama Suza Masaba quoi mosa molai mbinga tala yo na lelo to Sara Bukanda Selina mwana londi ya Luanda ya solo mukonda tatouage tala yo li pasa na nga quoi na lela ya trop babi Sara Limbenge toza bilo mibale Sara Limbenge so posa komba Limbenge na zongi selongo la ndani mission ko yoka ngo Sara Limbenge mwana munele tala yo mama Gigi bambote na place ozali babi Costa Bosenge Costa Bonsenge tala yo na so molo te mikolo tu me manque trop na lela trop dans place ozali mona na to solo ça la kitoko makasi Christian Okito bambote na place ozali na bosani nanite aba kombo zoki mama mingi fo bokomela nga pona so bosana ya Nadine mona denderle ya solo balobi tala yo Shakila Badibautu tala yo babi mon ami perso babi tala mama bane bele bambote bele na bino Irène de Domoso na tango te wana memi na ngali sumu tala raka balobi blanche mandiangu wana ya de kia osuri na cliquer mbala moko na moni sona tala Gloria Wembo za wapi famille Wembo bambote Arlette Wembo Adel Wembo ai babi mama to Angela mino kitoko makasi me bazi wapi alela ya trop babi Hervé Tingi makoso bambote Nico Mankasi babi Torada Mandandu babi Junior Mandandu babi Bandal c'est Paris babai bangai mwana bino ya Paris Bandal c'est Paris quoi bokota kota bosa bonende e belé na chaîne na bino quand grave la star Elengi TV babi quand grave la star Elengi TV c'est le là babi no beta bino kaka no beta bino kaka no beta ta
s'abonner massivement à la chaîne Kanga Blaster Elengi TV donc bonjour bilo TikTok makasa ndeza auto bombeli bino balobi chaîne na bino ya Kano quoi botala chaîne Elengi papi bokota kota ndebele s'abonner la chaîne na bino Kanga Blaster Elengi TV oyo ponani na Kanga voji ba yemoko bolanda biso vraiment massivement pour partager ma vidéo na biso pour continuer toujours pour aimer ma page bosala nyonso tout ya bien makasi donc so bozali branché et bosala biso kitoko pe Elengi makasi balela bino ya trop balobi Kanga Blaster Elengi TV c'est le la na ndenga mukete Babi di banda wole kitoko wa. C'est beau hein, vraiment. Abonnez-vous massivement na Kagrave Odiba, hein, la patronne. C'est le contremaître en piano qui vous a parlé. Check.